Ongabi oyo akomanquer nga respect epai ya noko na nga Mura mpe azali, tobengaki Mura de la Presse, mpo sukisa makambo. Mura azali. Bonga moko, mama. De Carré Mashia mpe azali. Bongo nga. Nakotelemisa bino kaka na De Carré. Nga nakoloba eloko moko te, kaka baleki na nga De Carré Mashia, natelemisa bino na Mura de la Presse. Bon, mwana Kota. noko na nga ale tanda shu bebe, tanda bango. Nga azali eloko ya koloba te. Ye ndenge nini? Nani? Bokilo ya kilo. Omoni mbongo. Nous sommes fiers d'avoir, nous, Bana Simba, nous sommes très fiers d'avoir dans notre famille une Sila. Nous sommes fiers d'avoir, nous, Bana Simba, nous sommes très fiers d'avoir dans notre famille une Sila. Niveau mobala yango hein? Na yo niveau, hein? Mwana oza na goût, hein? Toloba jeu wana ya yo na Sila mpe emakaki yo mwa moke. Mais écoutez, esali yo bien. Il y a pas de Sila en fait. Il n'y a pas de Sila. Elle est unique là où il y a des gens. Il y a toujours des accrochages à un certain moment. Je crois que le public est orphelin. Est orphelin. Il y a Dio ya Sila na batu ebele. Pas ka d'Acosta. Eza orphelin ya Dio ya Sila na. Mpo na yo, na analyse na yo osalaka, nani azalaka mabe, nani azalaka malamu? C'est un blédard à Londres. Eloko na ye natuna yo, parce que na Le cinéma congolais likolo na bango, mais baza un problème particulier te. Moi je comprends ça, moi je comprends ça comme ça, ndenge bazali, ndenge Nzambe aplace bango bongo. Et vous allez comprendre que baye nyonso oyo, je prends bachroniqueur oyo batakaka zone koto na bao bataka zone koto, ce sont des individus qui ont. Nous sommes fiers d'avoir, nous, Bana Simba, nous sommes très fiers d'avoir dans notre famille une Sila. Nous sommes fiers d'avoir, nous, Bana Simba, nous sommes très fiers d'avoir dans notre famille une Sila. Niveau mobala yango, hein? Na yo niveau, hein? Mwana oza na goût, hein? Toloba jeu wana ya yo na Sila mpe emakaki yo mwa moke. Mais écoutez, esali yo bien. Il y a pas de Sila en fait. Il n'y a pas de Sila. Elle est unique là où il y a des gens. Il y a toujours des accrochages à un certain moment. Je crois que le public est orphelin. Est orphelin. Il y a Dio ya Sila na batu ebele. Pas ka d'Acosta. Eza orphelin ya Dio ya Sila na. Mpo na yo, na analyse na yo osalaka, abongisi, esili nango, eleki. Mais aujourd'hui je vois des artistes, des acteurs, des actrices, omoi mpena acteur aye alati po ya ka moko boye, aye mpe azodefendre ka moko, azos'attaquer peut-être na Sila to azos'attaquer na Bellevie, c'est-à-dire azobwaka mwa mokeri na ngambo wana. To interpréter yango nini? Parce que Dacosta omoni pa Bellevie, omoni pa Sila. Pierrot omona ye pa Bellevie, omoni pa Sila. Marie Hélène omoni pa Bellevie, omoni pa Sila. Je vous ai jamais vu passer dans une émission pour venir défendre Bellevie na likambo moko boye songolo pakala. Mais tant tomonaka lelo bandeko akomi mpena que non, aza acteur, toloba nini? État d'esprit eza mokie, manque de confiance en soi. Bible ofala kumisa kaka mpo soki nakumisi te, bakobenga nga te, nakojoue te, ou tozwango na contexte nini? C'est ça en fait. Omoni Vincent Chiluizi, papa. Vision. Vision. Ana vision nini? Ana personnalité nini? C'est ça en fait. Moni. Pendant que nous sommes en train de parler ici, nde toswa boye. Abongisi, esili na. Le cinéma congolais likolo na bango, soit sous prétexte que nazali na badifférence na grande sœur na nga. Siko nde so tototola bascène bongo, bango basuki wapi? Bana banzala oyambaka na baplateau na bango, bana ndeni. Donc ndenge otala Vincent Chiluzi bobi na change ata place penga na voilà na Vincent Chiluzi nasala interview oyo, bana ndeni. C'est-à-dire nga na grande sœur, po tosisa affaire yango oyo ezwi biso ntango mosusu une minute te. C'est-à-dire eleka ndeni boshana nga mpe bakosaki un point esi non tovide affaire. Siko bino bato boyaki, boshana nga mpe bakosaki un point esi non 1 minute. C'est-à-dire eleka ndeni boshana nga mpe bakosaki un point esi non tovide affaire. Siko bino bato boyaki, bocréelaki yango, bokei en fait botikali nga na cerveau bino soit so. Oyebi na nga na cerveau bino nde botikali nga na cerveau. Mais coach, parlant de votre réconciliation avec Sila Bissalou, il se murmure qu'il y a eu des gens na kati entre na ngambo, donc entre yo na Sila, il y a eu des gens na kati wana oyo baalimentaki conflit wana, c'est-à-dire baye balobi no likambo X, balobi na ye mpe likambo X, bino mibale bozwi ntango kokutana te mpo bosolola et puis alimenter oyo alimenta. Est-ce vrai qu'il y a eu des gens à l'intérieur oyo baalimenta conflit wana ya bino mibale, malentendu ebotaki entre bino mibale? Kasi yango na otoyebi biso tantôt naobi boye, eya kaka Bekam comprendre que nga nde yaya et puis c'est fini, hein? Tu vois, je te relate, c'est vraiment une anecdote. Nasali film na nga moko, Les Irresponsables. Petit frère na nga azwa na kati, Jérémi Chabani, topasola, tototolango bani ti lelo oyo na arrêta baactivité na chaîne na nga mpona napesa temps na baaccusateur na nga bazwa baélément. Ta mosusu bakoporte nga justice, tutu bakokenda nga, napesa bango baélément. Ti lelo bakokanisa te nabosana, nazala nao na motu. Soki basali yango te, nga na kosala bango mpo na enregistre baémission na bango tutu, bango to wana na enregistre yango, napesa bango temps. Ça peut faire ba 2 3 ans, je crois, peut-être ba 2 ans. Les Irresponsables, film wana tika. On m'a accusé d'avoir singé à mort, on m'a accusé d'avoir lapidé la réputation d'une fille qui était décédée à cette époque-là, chroniqueuse moko boye, nayebaki mpe natika koyeba ye pe te. Cette histoire a traumatisé tout le monde, bamama Étoile, ba Jérémie, ta Jérémie abenga ata quatre fois yaya, tout ça elaki moto akufa nani nase non, au point que akokaka pression wana te, esala que en fait po aluka adoucir un peu bamœurs, il m'a répondu à sa manière. Et natalaki eloko wana, na comprendre que Jérémie n'a pas su, n'est-ce pas, supporter pression. C'est tout à fait normal. Nga na ye toza nature moko te. Est ce que nasi navanda na plateau ya télévision na craché petit na nga? Jamais. Jérémie Chabani, c'est parmi baleki na nga oso abenga na bandaki na blague petit na nga. Mais il y a eu un certain moment, il n'a pas su supporter la pression, adéraye mwa dimi. Soki nazwaki plateau, navandi, natake ta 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 ta, nalongwe yaya nga na cerveau, na manger ensemble, bosurplombe yango, parce que tant que le mal ekoexiste na mokili, il y aura toujours de choses oyo ekoya mpona kodiviser bato. Mais si chacun se met réellement à sa place, et je crois que film oyo bamona yango te oyo ezoleka o bazwango kaka na dimension te ya Dacosta na Sila, non. Batala plaisir oyo tosala bango na film oyo. Alors baimaginer que si aujourd'hui ils essayaient de remettre tout le monde, de mettre tout le monde à l'aise, eloko nini bakozwa de plus? Qu'est-ce que notre communauté pouvait gagner encore? Cela n'exclut pas la concurrence loyale, non, mais soki basali de sorte que Bellevue azala en parfaite relation na motu tout, Yosi Peshanga Black Line azala en parfaite relation na motu nyonso tout, etc etc, bamona place nini, n'est-ce pas, tokokende. Parce que lobi ntango mosusu moto akofungwela biso porte ya manger ensemble. Sila en diminutif, hein? Il y a des diminutifs de Sila, mais Sila, Sila, Sila n'existe pas si ce n'est pas elle jusque-là. Et c'est frotter avec elle sur la scène, artistiquement, ça doit simplement vous éblouir. J'étais très très content. Voilà pourquoi film yango, ya ndenge eza wana. Ya ndenge eza wana et j'étais tellement content. Et puis voilà, je souhaite ici sur ce plateau que les torchons, que ces linges sales là, un jour, to trouver bisika na mitema na biso ya kosukola yango, parce que en fait, en réalité, eza kaka lokola mwasi na mobali. Bato basali effort bakabola bango. Soki bakabwani, babénéficiaire eza bato bayai kokabola couple. Bango nde baosepela. Kofi moto aloba yango, soki ngano tokabwani kaka, bango baosani baosepela. Donc je crois que public eza orphelin, eza orphelin ya duo ya Sila na bato ebele. Paka Dacosta eza orphelin ya duo ya Sila na président Lombe, eza orphelin ya duo ya Sila na Bellevue, eza orphelin ya duo ya Sila na Ursule Peshanga Black Line, eza orphelin ya duo ya Sila na, en tout cas, bato oyo bazala émerveillé na talent na ye. Soki osi yango na baninga, à l'heure où on parle, baza orphelin et cela s'est démontré d'ailleurs. Botala réaction ya bato, tu vois, eza mpenza place na obaki. Ah, Nzambe akosaka te. Quand Dieu te dit: «Vincent, garde silence, je combattrai pour toi», garde silence. Dieu n'a pas dit: «Vincent, je t'ai donné, doté de l'intelligence, bats-toi.» Non, Dieu dit: «Garde silence, moi l'Éternel, je combattrai pour toi.» Moi, on m'envoyait ça, on m'envoyait ça ba live, banani, on était, mais tantino alapidaka nga, oh, azaka fan na niveau oyo. Ah, nakike na Nzambe, eh, oh, mais moi na intel, oh, oyo alapidaka ngai, oyeyo, oh, donc azaka fan na niveau oyo. Oh, mais tonton oyo pa alapidaka ngai, oh, azaka fan na niveau. Voyez un peu, c'est-à-dire, certes, mitema eza ya kozoka. Oui, il y a de laisser ces gens-là, par cupidité, ils ont poussé des pions plus loin et bacasquette wana elati baprotagoniste que nous sommes. Alors tokangani, kangani, kangani, kangani baner, totala en chef de défaillance. Mais bon, je sais que Dieu, dans sa grâce et dans sa bonté, a kopermettre na mutu ayebaka esika na ye. Nde na toloba tantôt, eka sœur atalaki, alobi: «Ngai nde yaya.» Atalaki ko caprice na nga te, tu vois, atalaki caprice na nga te, alobi: «Ngai nde na yaya, eh.» Et puis c'est fini. D'accord. Et puis c'est fini. Ouais. Voilà, merci beaucoup, coach. Si là, en 10 minutes. Toujours malili bamba. Bon, voilà. Voilà. Mettez-moi un commentaire, vous suivez cette émission en direct de où? Vous êtes où? Vous êtes où déjà? Vous êtes où? Moi, je suis à Kinshasa. Et toi? Et vous? Vous, vous êtes où? Vous êtes où? Vous êtes depuis quelle commune? Vous êtes depuis quel pays? Moi, je suis depuis Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. C'est là où que je suis en train de vous présenter cette émission. Si vous aussi, vous regardez cette émission en direct de quelque part, n'hésitez pas de nous signaler que là, vous nous captez depuis quel pays, là, vous êtes depuis quel pays, là où vous vous retrouvez, pour capter cette petite vidéo qui sera présentée ou animée par moi, certes, votre humble serviteur de Carré Bachia, Mobile Samo, garçon 1m70 par choc, Kingo Mwambelongi Boule, l'homme de Boyaï, Mambweza, bazwi wapi? Bazwi wapi? Moi, je vous dis un grand merci. Merci Kinshasa. Merci Brazzaville. Merci Paris. Merci Autriche. Merci Paris. Merci Belgique. Merci Luxembourg. Merci Canada, Montréal, les États-Unis. Merci au Allemagne, Espagne, partout, Chine, Guangzhou. Merci Afrique d'ici, je pense exactement. À Josman ya Malika, azo séjourner na kati ya Brazzaville, na kati ya Afrique du Sud. Bon voyage à toi, Josman ya Malika, bon séjour plutôt na Afrique du Sud, place akotala mpe biso en direct de Kinshasa, en direct sur Vérité News officielle de Karibachi à la présentation, l'homme de Gouem Makaboza. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir, énormément du bien. Kinshasa, Brazzaville, nous sommes une famille. Quand vous suivez cette émission, ça nous fait voir que nous sommes captés. Vos commentaires, vos suggestions, ça sera toujours la bienvenue auprès de nous. Merci à tout batala biso, tout balinganga de partout. Maman Nelly de Prix Paris, un grand merci à elle. Allégresse qui dit le prix des États-Unis, ba tout balinga de carré bashia, ba commentaire, ba caprice, ba tout balinga, ba ba like, ba tout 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 tout. Et là, ça de carré bashia, je suis aimé de partout, je suis capté 5 sur 5. Nous sommes là pour consommer complot maléfique, pour consommer un film, la biso, ah là là. Otala complot maléfique ekokomisi na deuxième épisode. Ozongi na premier épisode, tala lisusu, ah, zongisa bafilme, tala tala, partage, tika bacommentaire, ekosala biso vrai vrai kitoko par rapport. Voilà, toloba toloba te, tokoloba. Il faut neti nga deka, il faut kaka naloba, nga mpa il faut naloba na même, il faut kaka, c'est une obligation, je dois en parler de cette émission de coach d'Acosta, Cédric Moukina, c'est ça, Munani Munani, ah, coach d'Acosta, voilà. Mais motuya na retenir, il n'y a pas de sila ya motuya oyo nga na retenir na émission coach d'Acosta, il n'y a pas de sila. On se le dise la vérité, ma charrue, bofingaka bato na soni par complexe, bosala makambo bato bata bino kebe, bino mpe boyebaka koloba par rapport à papa, mais bofingaka bato nde na complexe. En passant, coach d'Acosta alobi boye, esila comprendre ke ye ka nde ya ye nde ka yaya esili. Ok, coach d'Acosta dit ke esila comprendre kaka ye nde aza yaya, il faut na supporter bacaprice ya baleki. Écrit no problème te, omoni te, créer problème te, automatiquement ntango acomprendre ka omoni émission d'Acosta asali, abeti babordure na mutu tout intelligemment wana, ngai nde naoswana osiko pembe, arecadre mutu na place ne, tata mama, moto azwi place nini, moto azwi place na ye. Dacosta alobi boye, sila comprendre kaka nga nde na yaya, asupporte caprice ya Cédric ya mpe ndemo nde papa Elombe fa comprendre ke sila mpe aza mwana, nga nde na papa, ifa supporte caprice ya sila. Esino mpe tikela na conteste wana, po déjà koloba Dacosta alobi ke neti bato aebele, bato ebele baka na nzala to mpe na besoin komona dio ya papa Elombe na sila, bato bamona te, mpo toyebi ke papa Elombe na sila courant eleka su bien te wana, to se voile face te. Parce que so papa Elombe acomprendre ke ngaka nde na papa, fo na comprendre caprice ya mwana, esili nango na bien. Jour papa Elombe acomprendre kaka bana na nga nyonso, il faut na comprendre, na supporter caprice na bango, il faut na privilégier oyo te na désavantage ya oyo, problème ezala nango soutien tenge na baloba. Dacosta alobi e sila comprendre ke nga nde na yaya, donc caprice na ngai faut asupporte yango. Biso nyonso toka mpona bafamille bonga bonga, baya na ngai ya Jojo na ya Erik, soki emati ekiti awa, yo okoka biso, soki kaki oyo milimo mabe kanda etungisaki, yaka zwa kiti vanda, esi nango, esi nango. Tala, tokenda na so midi ya 14 heures te, soki kaki Nike kaka emapanga, babengaka Nike na ndako, ngonaka ndako Nike noma dekare na YouTube, so bakomaki Nike kaka, motu echauffaka ye, esili. So papa Elombe comprendre ke sila mpe mwana nga, il faut pas natombola baoyo na désavantage ya oyo, problème ezala nango te. Comme ça bamanke ya bato baza manke bascène na bango sur scène, ekokende yango dada, mpo tomata tokita na groupe Simba mpe biso tozala na biso mpe te, mabeleka na groupe Simba mpe toyokaka mpe ka tokanisaka to baspéculation oyo loba bafrançais, spéculation, tokanisaka nde tokokanisela. Soki papa comprend ke mwana nga mpasi aza capricieuse, mwana nga peut-être aza au cœur ya scandale. Moi, j'ai suivi une émission papa Elombe asala, papa Elombe ngaki nakota, papa Elombe abike sila abanda komata na voiture ya Ursile sans arrière pensée. Mais lelo, est ce que mpe lotongo Ursile akóma na élévation, Ursile mpe amata mpe na voiture ya sila? Question mark. Est ce que mpe Ursile abetela sila maboko to peut-être abeta maboko peut-être na ndenge ya chambre, po ezala mpe akokoboude lelo na publiquement, mais na kati ya chambre te, moninga bouger. Soki kaka papa Elombe comprendre mpe kaka nga nde ka na papa na osede na caprice ya motu te, faut na supporter bana na nga nyonso, et surtout bana oyo ye aforma, et surtout bana oyo toyebi, bana groupe Simba. Bavena te, bavena nde babebisi Simba, bavena nde babebisi Simba. Toloba vérité, bavena nde babebisi Simba. Bato baye lobi lobi, bato baye baoti, batamboli tambo na molimo na bango, batelengani telengani kuna, bazwi te na bagroupe na bango, bayebi balesheki kuna, baya kobwaka ngunda na Simba. Bazwi ba 5 ans mpo babwaka ngunda na Simba, bazwa 5 ans. Nango yebi yango te. Baza mosusu bakunda bamama na bango artistique, bakunda bapapa na bango artistique, baki babwaka ngunda na Simba, bazwa 5 ans mpo bakolo Simba baza oyo, banatif ya Simba baza mpo batala Simba na bakolo nango. Boka nde boleka na baémission, mwana fierté neti bazanga miso, bafi baleka wana, bazanga wana babikala ya bablack, bato bamemela bablack saki, basemba wana, basans esprit, bangoto bo baswampanti wana, tu babwaka banguna na basimba, bazwa ba 5 ans. Simba ti bobwaka banguna na basimba, bozwa ba 5 ans. Dakosa omaki azali na soif na envie. Tala, osala ndenge mpo bolinga mwa mwasi oyo te. Sb osala yango ndenge na bien to se voile face te. Dacosta abie toyaki na manka ya sila nga te. Maloba Dacosta, nga kuna nalobi nini? Maloba coach te, maloba coach Dacosta abi bato abi kojouer na Sila, ya pas de comme Sila. Eya yakangi kaka wanga azaka wana, ya pas de comme Sila, il y a pas de comme Sila. Koza na Sila boye, oyebi ke moto, oyebi ke najoue na moto ayebi scène awa mpe so Sila soko nyama na scène. Talaka na bien Dacosta banda bainterview na ye, isa apesa moto eloge makambo alobi wana. Tosoya pembe ti na bien Dacosta banda baéloge, banda baémission pa Dacosta akaka émission, ayaka baémission, isa apesa baéloge wana. Coach alobi bien, abi il y a pas de comme Sila. Quand je joue avec ma grande sœur, une grande sœur par rapport à respect, par rapport à kilo oyo mpe biso ti. Donc cela bino baoyo nyonso basembala, bato bada kotindika na nsima neti na en passe, entre parenthèse, mama babenga te. En tout cas, bato boza makambo nayebi so aza baku nde aza fo abakuka nde carré osala émission te, tozela wana ngabi neti de carré Naomi Lokwa bombo, Nael bombo, Michu Mbembele bombo, bafiki oyo baodéranger maboke na bie bongo ya sika eza na makambo oyo nyonso toyoka ya sika eza. Donc na neti deka na baneti eloni baza babombo makasi, baza babombo makasi mpe bakozalaka babombo makasi. En passant, toatala programme te kote kuna. Naomi Lokwa bombo, Michu Mbembele bombo, Naye bombo. Tala babombo nde balobisaka ti. Il faut kaka olobisa, tala, oh, yaya, il faut kaka bombo mpo olobisa. Soza bombo tolobisa no nde namoni makak mwa basala émission kuna oyo bino bomonela mobala ya soki mpe ya mama ya madame na bien ya Belvi, Belvi aza mobali apota so na réseaux sociaux. Bino mobala Belvi, nayebi mobala Belvi te, bobala Belvi ye moko, mobali ye moko aza mobali, hein. En passant, Belvi wa mobali nayebi te, nayoka te, franchement. Wesh, je sais pas. Oh yaya, parce que so distraction. Donc babombo, I love you so much. Revenons notre monde, il est très important. Bamino bombo, nani susu babona bosani kuna? Rina saki, nani poto, nani susu babombo? Ah, babombo, je vous love, je vous kiffe. Entre parenthèses, tozongi mama biso. Nani kuna? Likambo nini na ntongo boye? Comment, qu'est-ce qui se passe, wesh? Attendez là, je vais vérifier quelque chose, wesh. Ok. Il n'y a pas de comme si là. Cela veut dire, na dossier oyo ya baranki na bato ya maboki, soki moto na moto azwi kaka conscience na ye, esili nango. Soki mpe papa Elomba comprendre ke nga nde naza kaka papa, esili. Mpo tose voile biso face te, tocomprendre ke papa Elomba apesani position, on dirait sela peut-être ye nde mwana mabe. Ye nde amanka bato respect, ye nde areconnaîtraka papa te, ye nde boye nde tocine botia ye na bacasquette sala nyonso mabe yango mpe mabe te, tondima, on accepte. Mais to lokwa asili asupporte caprice ya Dacosta, mpona ndenge makambo ekendela na réseaux sociaux, nde badacosta akenda na baémission, toyebi nde Dacosta banda kokende na baémission mwaso avandi na Cheri Mombato, opesi mbota na poto Pharaon, eye emati ekiti émission Dacosta, biso mpe ezalaki somo. Mais taka sila te, mama wana nyonso te, abi non, c'est mon frère et je suis yaya, ye aza leki, otikala leki. Mokili bachange yango mpe encore avantage ko na vie mpe yaya fo bonga, avantage na vie yaya fo bonga. Yaya so obongi to ozala zozo, yaya fo boya molimo kizozo, yaya fo bonga te ya mokie ezala nango. Yo nalinga baya biso baluba, baya biso baluba, ata ozwi ndako na oya te, oya te o bana eloko wana te. Fier d'être, je suis fier d'être luba et je suis et nabetela yango tolo, je suis fier moluba boye ya maboko boye yanga nde boyenga Nzambe maboye. Pourquoi? Oh, wesh, la ma voix n'est pas bonne. Olanda na makambo nyonso, Sila nde yaya. Dacosta azalaki na carence ya SB na bien, yokanisaka na bien mwana SB wana. Bato ebele baluka babenga bango, bato mosusu bayaka basala baémission, bakosha bacochon, basala baémission, bacochon oyo basalaka baémission ya bana Simba. Jour ya Sila otombola telefone, allo, Sila Bisalo, hey, vertige, likambo nini? Naza en pleine émission, vertige. Yo mona vertige wana ekozala nde sombele ti. Donc ce qu'on doit retenir, c'est quoi? Ce qu'on doit retenir, c'est quoi? Il n'y a pas de comme si là, il n'y a pas de comme si là. Soki moto na moto azwi kaka conscience, nayebi ke nga nazwi conscience na nga, esili nango. Il y aura plus de makelele na réseaux sociaux, il y aura plus de makelele. Makelele ezokoma pourquoi? Parce que moto na moto azokozwa conscience na ye te. Est ce que atali ke non, Dacosta mpo de tout, c'est mon frère oyo nati Dacosta aloba na elengi nyonso na apeti, ezosaka losaka kotourne na sile, ezosaka kotourne. Ouais, pardon. Sila en diminutif, hein? Il y a des diminutifs de Sila. On mange ensemble. Bo surplomber yango parce que nga na cerveau. Oyebi na Soit sous prétexte que nazali na badifférence na grande sœur na nga. Siko nde so tototola bascène bongo bango basuki. Oyo wana apeti, tototola bascène ene manque Dacosta yaya kojouer na Bekam SB Pomba scène numéro 1 ya bato ya maboke, numéro 1 ya bato bango nyonso banalongoli motu te, génération nyonso numéro 1 na bango SB. Soki totourne na ye ayer, otunaka bango, bayebisa do nde etokaka ti numéro 1 ya bato ya maboke SB. So ozotourne, tu te sens dans ta peau, donc ozosentir ke aotikela otanga kos'exprimer, betanga koto, ngai nazonga koto. Ah, botuna Ursile azala manka Sila, botuna Black, Black atikali bafilm mpo amona vide eleki, nana kocombler vide oyo. Botuna Black, ayebisa bino. Black amona vide oyo, nango akocombler, mpo Black aloba na émission so na joue na ya mabele, so nabeti ya mabele boye, ya mabele azongisa mpo ayamba nga bien, amatisa nga te. Black, botuna Black ti, botuna Mopesha, aboyani kotourne bafilm mpo amona likambo ekoma monene, abanda na ndeni nango akoremplir baplace oyo bango tu bazalaka boye, baopese te, bopese te, bopese. Botuna Black, Black akata bafilm mpona makambo oyo. Amona ekomi monene na bino, akoka te. Je ne supporte plus. Je dois faire quoi en fait? C'est trop grave, c'est trop, c'est trop. Hein? Il n'y a pas de comme si là. Maloba coach d'Acosta, pas moi, d'Acosta. Totoli scène. Eh, moto abona appétit. Mais est-ce que ça baninga mabe? Boyi kotraumatisa baninga, botraumatisa baninga mabe, baninga ya Simba. Oh là là. Elo ezangaka to bareconnaître kaka ki elo ezangaka bino koreconnaître kaka ki SB nde numéro 1, c'est tout. So bocomprendre kaka SB ka nde numéro 1, c'est tout. Bolambi, bolie yaya ye, bolamba, bolia, taka toya te. Bebe, lamba, lia, toya te. Na soki lamba na olia, lamba mpenza, lia, lamba, gobi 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 ya sikiana Dacosta. Bacomédie, bino tozwa maboke atako elobela Dacosta na émission, ça osenti que ça sert lui manquer, ça sert lui manquer, sana nde komanquer ye. Non, sikoyo batembe bino botyaka, batembe bino botyaka, batembe bino botyaka na émission na moto azwi parti na ye. Nga acomprendre elo moko e lokwa Sila comprendre ke ye nde aza yaya, atieli Dacosta na se pape lobe mpe comprendre ke ye mpe aza papa. Ndenge bango bakendela na makambo nde Papa Elombe azalaka nde papa na bango, lokwa nde Papa Elombe nde kaka bango basantu, bato misusu basantu te. Yango mpe biso tocomprendre so Papa Elombe acomprendre ke nga mpe naaka papa, ina kocéder na caprice ya mwana te. Mwana nyonso fana azoya kwa nazwa bango au même pied d'égalité, c'est logique. Mais ane mabe peut-être Papa Elombe faut okongo supporter bacaprice neti caprice asila, faut eleka ya bango nyonso na ndenge mabe te, sans polémique. Wana soki odekare bashia mpo na ndenge mabe te, mwana oyo mpenza oyebi ke oyo mpenza biso ovandi oyebi ke na odéfendre mpo na nga sans trace, c'est SB. Babilongi bango basala wana oya maboke yo ozwi soki osali mwa elono mwa boye, soki mpe soit disant soki mpe spectacle, soki mpe spectacle wana osalaki wana, botyaka cachet ya combien? Bosala nini wana? Boni bajama yo to boye, bajama yo to bosala, bosakana na bato. Batata mikolo bavanda na batelevizio, bamama mikolo, bagrande dame mboka oyo, bakonza mboka, bato ya libanda, bato babonga bavanda batala bino babêtises à la con. Boni buzoba boye ko, boni buzoba. Faites attention, faut arrêter wesh. Bakala nzala SB. Eh. So ako parce que osila déjà mitia déjà ke nga madame, nga nde mama na bango, bata rebochulu, nga nde mama na bango, balamba, balia, nga nde kaka mama. Eh. Non, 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 non. Mais coach bazaka moto abordure, moto nyonso oza bordure, kuna tout epe biso babordure. Ah, te, normal kaka. Ah, coach, normal kaka. Ah, normal. Ah. Makano susu na baémission na makambo oyo. Ah. Normal, hein? Normal mpenza. Bon séjour à toi, Jos Malika, et depuis l'Afrique du Sud. Balobi, Afrique du Sud mpenza na maboko. Voilà, merci à tout le monde qui nous ont suivis. Merci à Kinshasa. Merci à tout le monde qui se portez-vous bien. Bon, ce programme sur Vérité News officielle. Au revoir. Papa, nakosi na nga te. Lisolo bato bayebi, baloba. Nakosi, lokuta, okosi. Naningisi kaka Zaire, okosi na yo, linga kosa confirma oya moto mabe alokwa de carré e. Naningisi kaka Zaire, naningisi kaka Zaire.